Ah, mon biso linga te yango, biso linga faire boy, biso linga faire tata na combo artiste national ma divagation, biso linga faire boy mon frère. Mon y faire no biso linga faire boy. Mon y a fallu. Attends monte. Biso linga faire boy. Album ni a fallu. Attends monte. Biso linga faire boy. Nze mon y héritier. Donc, nakolo baba titre te na koyoka biso linga faire boy. Biso linga faire tata comme la biso pa te na lo continuer te yo répondre ngaka suka no ba OK nze moni awero moni afali ata mote biso linga faire boy. Aya otaka kombo na biso te oh la pesi force c'est pas master na nga soki ndeko na nga biso linga ke boy pas za kana poli biso linga ka yeke a transférer ba maloba tout o azala nango et pas marque uzu wana nde faire aya ko pesa so ba force te force ni o pesa biso hein un type qui n'a pas de mémoire na mutu na pesa so ba force ah n'importe quoi après ba fanatique ba mati o un truc de ma distraction n'importe quoi pendant que beaucoup streamer qui c'est na bango te ba soki na 100 000 auditeurs n'importe quoi. Arrêtez votre connerie, votre fanatisme. En fait, vous comprenez que les comment Fali attends comment Fala finga Fali, parce que les gars finga Fali qui combi Basiliki. Mais frère, autant comment Fali pour la nuit de bunda pour la yo. Wana banani ba fan mbaleli. Voilà ba faille là, Basiliki, mère mort Basiliki. Mais non, papa il fait pour la nini. Nous sommes tout bunda pour la yo, autant que comme on Basiliki. Vraiment, bah, il comme de ma finga, aussi pour dire c'est comment ma finga, au finga fali sous, voilà mon aussi là. Oh, musique à Congo, un peu sa force pour musique à Congo, ils sont bien, n'importe quoi. Place il fallait commis pour la force à faire, n'importe quoi. Ok, Prestoni, Oshite to zope bandero mususu a dégoût azawana ata azawana nana je parole te. Allô? Allô? C'est bon. Ok, merci beaucoup, Ponce Tony. Ata, à vous l'antenne, toujours à vous. Ata. Bonjour. Bonjour, mon cher. Impoli, Karamiko, impoli, Karamiko. Yo, motherfucker, man. Ah, non, pas jusque-là, Ponce Tony, non. Pas jusque-là, s'il vous plaît, pas jusque-là. Pour moi, Nasali Bongo, pour comprendre, Nasali Bongo, pour comprendre que impolitesse, ils ont locaux, ils ont étiquette. C'est-à-dire, soza nango to kominde nini, osara impoli, soza mal appris, osara mal appris. Donc, bisoton to mataga, et ça soit le bela faire, il faut le bela avec respect. Soyez dans le bela, venant excellence, on le bela avec respect. Ogoya to le bala mutuge. On peut sa diagnostic médical. Donc, ils ont bien un problème à Moutou, tout Moutou a un problème à l'Okolo. Aux autres, à Moutou. D'accord, vas-y, s'il vous plaît. De Nakitisi oui, donc, Nakitisi par rapport à Mamba Ocholoba. Donc, s'il vous plaît. Voilà, même si soit fini et qu'il n'a été, ils ont place et quota. Là, je tombe à propos. Toi, excusez-moi pour l'attendre. Mais, na l'oki. Au moment où on a vu ça évolué, parce que lobby n'a pas que parti moi a fallu à lobby, il y a que des imbéciles qui ne changent pas d'avis. C'est-à-dire, moutalingi soit moutazana imbécilité à vivre en vie mobimba. Mais pendant que moutana soit ça ba bêtise, moutabandoya azol bake, azaboy. Les jours moutana repère sa image à bien, car moutana ko déplorer ba comportement, les jours moutana ko changer comportement. La même personne, on a comme on le voit sous. Eh, tout ça, Tina changé, t'es un bon. Peuple, mon gros, je sais pas. Il y a un moment, tu tara fanatique. Fanatique. Moi, ça me fait très mal. Chance, la discussion, tout ça, là, on a lingala. Chance. Et mon ami, le bela, chance, c'est ça, on a lingala. Pour y voir rien, go chabou, azo, gagner l'eau, côté. Bayoka, on a baron de Gotika. Bayoka. Bon, la majorité, ok. Ça dit, et ça, là, maman n'a pas si. Ça dit, guerre, moi, bozo bundé là, mais ça, au moins, tout le monde a changé. Et comme il s'est au cas, ma bé. Ce mouton, ça a place, moi,
et comme quand mabe ngai na se plan émission faire théo ya première soin wana mais tant na moni muto a changé na okanga mara na émission wana ndeni faut to évoluer faire n'a pas fait la promotion faire a sali promotion te comment batu nyonso bazali mais batu babundaka na eloko moko eloko fali oluka yango faire a sali yosko wario yo osilika so il fallait alinga bato bakoma ba professionnel faire a sali acte ba professionnel yosko oyo osilika ndeni boboyaka bobetaka fo bato bakoma ba professionnel asali acte ba professionnel oyo boyango ogiste vous voulez quoi bolingi kongango siko tozala ndenge nini musicien oyo akosala boye soko ozalaki contre yango jour obongisa okomi contre bien wana jour osala mabe ozongi contre ma bien oyo asalaka wana chance kaka babilo yango elekaka nango mbangu olobi kaka fali akosala eloko mosusu eleki nango donc tozala mikolo ata ozo réfléchir mpona faire na fali zala responsable yebaka nazoloba nini devant bato comment moto akosoutenir moto yo mona o mabe fali leki affaire akufaka ntango apesaka eme condoléance apesaka yango na telefone na bino apieraka bino te quand fali parle de faire il parle de faire quand faire parle de fali il parle pas de warrior so fali azolobela makambo ya musique congo asiblaka kaka faire te alobelaka bato nyonso mais si ofere pa pesi bato nyonso bino bokangami kaka place moko siko asali mabe to force wana epa na bino bozoyoka yango kombo mosusu to ndenge nini nayoki jomo alobi o bongo fere aza na force nini aopesa fali congolais merci beaucoup merci Dégouzman, nos parole, toujours Dégouze. Bonsoir à tous. Surtout, on a eu New charge. Ah, ça. Voilà. Bon. Musique à courir, boumant, fort et amoureux. Non, banana, premièrement, Presse Tony, merci beaucoup. Betty Bambo, bien, le but, m'a bien, mais, moi, MP, les gars, c'est pas qui pour prise. Ferré, c'est un artiste congolais, à père de famille, Tchanasi. Ou Betty, non, bien, c'est pas un concept, sinon, vous avez une émission, on a beau sanaka. Ah, au biobimi, ça va bien, on a mon mystique, mais un peu de moins de modération, Ferré, à père de famille, Tchanasi. Bon, esprit, noko, et salinini, et beauté. Sortie médiatique, le magami va sortir médiatique à faire, et ça sera trop controversé. Pourquoi? Dégouze, pardon, je pense qu'il y a comprendre le mot, il y a comment qui est. Ça, c'est selon la deuxième sortie médiatique à faire, oh, naba golo bango bah c'est pel nangote. Je pense aux troisième ou deuxième. Pour moi, peut-être la troisième, au pena ba fanatique bangomoko babité boité Jésus, boité Sali Mamakalo. Donc boité les padres, boité Hector Aloyembo, ba fan belé ba sepel nangote. Donc yango le beat. Yango le beat. Ba sorti médiatique na ba fanatique ne tout ba d'accord nango té. Misusu ba pour, misusu ba contre. Surtout sur ça la émission ça la ba na Congo. Et ça surtout ba jar le roi ba solo ana. Ba jar ba émission bongo ne noya ka makasi. Pe ba ba émission créer la ke ba problème makasi ore makango te nouva. Ba émission bongo créer la faire ba polémique likolo. On voit. Yango na mutu azana vie na partager. Faire le bazo pe ça ba musicien na musicien sous force. Oui. Na volet normal et ça positif toboité après c'est ba force mais surtout qu'il y a deuxième volet bataille be mission mususu ya kala ko tuté ka 2 mois passé awa yo muto chela biso kutu na nyuvara et na pas bo solo aye ko tumba dikobi ngo pe na yeba raté dikobi aye ko tumba wapi aye ko lakisa ke yasa mungongo électrique mabengi moi si atombola bila mabala lakisa soka zaka na micro na nzoto nani te yete eza yete kaka kala mingi te pas bo solo tala émission ça il qui faire à multiplier ka ba sortie médiatique caméléon a changer ka ba couleur les gens ne peuvent que na pesi force boyer
avant beta conseil à Londres peut-être aro kepe sur ba solo ba tourner makambu ya ba force awanga nyango bilo ba faire été yebo mi benga 12 malais bilo ko sakala la ye nga ba force ba bilo ba faire sala kana ndimango te na ndimango mo mobimba te tota ele nanu aza muto ya caméra aza muto changement de couleur ba ko tourner ba solo abeti 12 onga na kwado te na fula mo PPT to yebi bashi ou bien après si force oui. Mais force na épée et qui à l'encontre ya ba fanatique mususu kaka oyo batumba kina bato ba bureau ne batumba bato mususu baza ba yuma baza ba sans esprit soki ba fanatique na to ba ba fanatique ba bato sentiment mais bato ya travers na bon surtout trésor congolo na ba keke communicateur baza attaché na oyo muta boka ki ba malene banani ba ki ko s'acharner na wera te na hérité mais enye ça les meilleures sorties médiatiques ya faire ya histoire faire nga ça réunificateur numéro 1 pour sortir médiatique bon ngezo impact soki batuna batakaki ou héritier na wera te po héritier na wera mabeni basala wera zoloba beke nazo soutenir jeune frère na nga fali po likambo fali za likambo Congo liloba ya wera ya mabe ezaki wana wapi pe wera tanga kombo ya nani mabe ya wera eza wapi héritier défendre fali par rapport à bakisation ba 1 million alobi ata ba PC 1 million eza mukie ba eko sasaye yo tembe kufi leki ayaya musicien boye ba traiter ba monyoso quelques mois après, il fallait que tu conseil qu'il y a 12 jours, 10 jours combien, aux autres, ça va force, na batouana, car au bateau équipe, no batou marabango, sans réagir. So yo lingi, jusqu'au bino, lingi, batou so base à la d'accord, na ba sortie médiatique, na bino tonde. Do base à la carte, bandi ma force à faire, na bo pété. Pour la première, et là, déjà, Francine Liba, il y a proche héritier, il y a cadre dans spirit, je pense, dans la team, Arifulango, à l'obit, Tobo, il cesse les faits. Bon, bah, oui, au moins, déjà, il peut faire. Il y aura des faire grand esprit, bon, bah, oui, bango. Bah, il fallait répondre, il bah, j'ai été. Tu es bien, j'ai joué. Aroke n'est pas beau solo, Arolobaza quoi doté. Après ça, mutu PPT, tu es bien, j'ai au bien. Kala mingi te, vous allez au monde le monde avec la solo. Arobo, awanga na makamyo soyo. Ya omoni président Tonya Kenda qui émission oyo. Les gars, sont na solo. Ah, salanga confiance, yo ebiete. Yo bosani, kala te, neza bo. No. Sango kutu mafute mati, sango one azana sango aleste. Po sakaka bengi se kaka. Atwana bana robete e bosono ya voix oyebie. Et boss on a voix est-ce qu'il y a totine taba j'ai émission ba sexe ba mission moko ba ya ba base étage à kala baninga ba olika ba tara tata baninga ba olika ba tara tata émission ba nangi et ça la succès na makasi na Europe pe na France moninga olika ba TV5 na ba Patrick Simonet ba aussi ko cette émission et fongola ba tout mémoire ye alingaka komiki tisaba alinga ba émission kaka ya ba lolengi wana alingi ba émission bongo mais c'est dans la poto ouais, on peut s'assurer leçon moralité grand esprit et moi il a atteint une maturité en quoi héritier na wera ndé bazaki baso ba maturité fait ou t'avais pas faire so ki maturité na ngozaki be bato ki bi fa bataki wera na héritier pour wera na héritier ba sala ka lo ya sali malgré ba yaki kopesa moi ba éclaircissement sous ba sali ke lo ya salaki siko héritier ko maki sujet ya kofinga ma pourquoi et wera après ça a comment sujet kofinga ma pourquoi soki ba ezalaki pona bongo te sorti médiatique a fait lobby faire ngaza le réunificateur à Congo là même ngaza partant ba tout ba ngaza d'accord na mais créer polémique pourquoi na ye ba sorti médiatique na ba tourner ba gena ko taquer était pas après fali force et bimi c'est ridicule autant pour ça c'est l'homme abi magef penza faire abimi you mais a sali quand même la paix ba gola ba ke o yité sous la kufi bah tomber sous celle yo batumbi sele fait c'est le ba bongo te eza parti na miso bagola mincho bazana vie moko te bagola muso batomboye c'est le benga akolo bila faire bongo te bagola muso babi oui faire ça mabe sortie médiatique na ezaki bien te gola ba kutu na leva bi faire pour comme grand il faut aluka ka ba émission moko bo très cultivé au moins émission ça na ale mabanku na muso ki bibi wifi boy ba jara ba émission ba concept bongo ouais ba jara ba émission ya ba top Congo. Il y a top Congo. Voilà, top Congo, batterie Kanbundi. So kazo ya kana ba mission ba tubasa ba tunaye ba pro, ba gotier, ba solo. Et c'est mission qui l'a fait ba problème pour makamba kulute uta wa pas bo solo. Makamba musa ba ndaba no kofinga yena faire ba kabona à partir ya bo solo. O wanga ninga, o alobi ko engagé na entreprise. E uta kuna. Et ça ba mission qui l'a ba problème.
bagola siko balingaka mfeka yemi na bemission wana grand esprit et pourtant conseil to beta makasi balobela ngota mukie tala makambo bimi minene bologela bo let's auto makambo na lolé monter par merci beaucoup Degoza toujours maman Golo VIP toujours Golo VIP maman absolue gauloise va tout à l'heure ouais excellence chombo ok ngai nalingi mpe na participer na émission ya lobby ngai en tant que gauloise en tant que gladiateur nasepelaki nango te mama moi volume eza na mwase nayebi te ya telefone nasepelaki nango te parce que esopi biso donc esali ndeti tozosime contredire makambo biso tolobaka sikoyo papa na biso ake koloba mpe makambo mosusu po biso toboyaka bato wana ma ye ake kondima bango omoni ke epesi bien te de deux le même makambo oyo bagolo soki boza nayebi bisusu bokosilika bon il faut kana loba ngo po comme ça prochainement makambo oyo esalama lisusu te ndeti nga soki bosi rappele kaka na panel oyo ya soki ata ba 1 mois passé na lekaki awa nazotumba fali nazotumba bamise mosusu mpo na fere nayebi te soki bozorappele na nga mais mama toyebi papa yawe atie kuna na émission mosusu ate kondima bango omoi siko tobimi bazoba omoni tobima vrai bazoba soit tozalaka wana tosutenaka biso mpe fali totyaka mpe banzemba bafali na bapania na biso po ye topesaka po eza force alobi topesa fali force donc soki tobandi kotya banzemba fali na bapania na biso tati ndenge soki omami golwa eza force tozopesa ye totie bahéritier totie bayawera eza force de deux ntango héritier na wera sona basalaki nini basutenaki fali biso bagolwa tosekaka bango tolobaka makambo tolobaka wana mais papa na biso aye kosurprise biso ye mpe asalaka likambo yango siko nayebi te soki babiro ya papa rv batalaka makambo lekaka na internet te mpo bayebisa ye te koloba boye te kosala boye te mpe ekosopa yo nayebi te donc nayebi mpenza te siko makambo boye ekomi kolembisaka papa mpona mama kanga micro s'il vous plaît madame mon modérateur botine na Pakistan s'il vous plaît pour makelele pardon botine na Pakistan s'il vous plaît mama nanga toujours kayo nakosa te papa herve aza na bafani koleka ba musicien tout na minute oyo sikoyo biloko ya boye ekomi kolembisa ezolembisa mabe et puis ndeti na kaka ndenge nani mutu moko ayeuti kolobaki na ya 2 mois passé papa herve elekaki na émission moko boye asali ndeti ya boyi bato na ye susu na émission oyo sikondo ezobima bien te ndenge tosha ndeti ye na fali ndenge bayebi ke baza barival oza na droit moko te ya koya kondima ye ata Wizkid na David bandimanaka te et puis ezosopa ye mingi mpo ye soki ake na baémission ifo kaka atanga fali soki atangi héritier tokoki kolekisa ngo mais fali bato yayebi te aza adversaire na ye ata bawario bayebaka ngo soki fali ake na émission atangi bakomo mosusu bawario bakoki kolekisa ngo mais soki atangi fere ekosopa bango omoni awa ekomi o grand esprit po atangi fali mais tosekaka héritier na werati omoni sikoyo toyebi te tosoutenir fali na bamise mosusu totika nazokomprendre nanga te po likambo oyo nalimakaki koloba ngo na panel ya bagolwa babandi kotombokelanga misusu basali nini baencourage na bango bao bazosepela na nini basepeli na yango te bazoloba alors mpo na nga na bagolwa oyo baza awa tonayebi te soki tokende na page biso na bagolwa tolobela mpe makambo oyo soit tocontinue to mpe tokontinue kopesa baforce na baartiste wana to eza ndenge nini mpo ezolembisa et puis likambo mosusu andaki oyo ekoloba soki baproche ya papa herve ata biro na ye bayebisa ye adoserne baémission atika makambo baémission amaza kosala ata deux fois ou bien mbala moko émission ndeti but ya émission wana nayebaki nazomona yango te et puis eza na motu moko boye alobaki soki alingaki kopromouvoir nani chaîne ya gotese alingaki kotia ata affiche na bapage na ye na bastore na ye
elingaki kopromouvoir émission et puis auti mpenza ndenge auti na concert ya monene 2023 20300 place plein ekake abeti mpenza tobeti mpenza plein alors ndenge akiti na bamoto boye émission aye kosala eza boye esali bien te sikoyo il fallait pas mpo na ngai il fallait pas émission wana nasepeli nango te bagola boza bozosilisa oyo bozosepela nango te oyo bosepeli nango mpo na ngai eza rate ya misatu eza ya mama chite tozwa bandeko mosusu parce que soki nalobi naloba eloko na ye naloba tokobanda tourne esika moko opesanga réponse comme il faut te to bandeko tu bosengela var pardon mama bandeko tu bozosenga pardon mama bandeko tu bozosenga var botika na bino pardon mpo nayebi ezela eloko moko te donc oyo abalobi na papa buzo baza pembeni ere akozwa parole boyoka ye mpe akoloba mama mosusu to akobongisela mama donc mama na nga avant nalingi nakita na nga nde makambo nalingaki koloba parce que avant nalikita ngaki tana ayebisa ekolo page oyo na remarke mutu wana banda kofinga fere otiki alobi bamakambo mabe mpo na fere papa atika kofinga fere na fali baza baartiste ya mboka na biso osala fierté ofingi aza liboma aza bipolaire c'est pas bien fere aza liboma te aza bipolaire te c'est pas bien kitisanga papa kolo page oyo Kolo page azaka na kombo te papa buzoba bonjour bonsoir papa news bonjour papa buzoba papa buzoba bonsoir boyeba biso balobi ngala kati mutu moko te na siko te namoni esiko kati mutu te nga mpe na opermettre mutu moko te akati parole nde mpe bafingi ya biso nga mpe na ofinga ya bango tokenda mpo yo mutu yo otiki mutu otiki toni afinga po pese susu papa buzoba eza makambo oyo eza makambo oyo avokitisa ye otikaki ye mpo yaka lobango nde abenge komoni moto alobi aza nini na mete eza mabe palokitisa ye ozwi otiki ye akoti wana osali mabe so osali mabe ndima ndeko papa buzoba nazalaki te nayaki na communication donc makambo ozoloba ti ezoleka nazalaki te okoke mpe na commission mosusu te nga mpe na kobetalanga babordi nanga mpona fali nalobi nazalaki te nayaki na communication donc soki oyebi te nde live elekaka boye nakoki naza na kiti ya kovanda naza ya kovanda nde naza boye alors nakoki mpe kose déplace nake kosala eloko moko boye naza na oblige koyebi so tekeke na se déplace donc naki osala naosala après nazongi donc kokena te na façon olingi okena yango wana tony makambo alobaki alobi makambo na ye de Guzman azongisi ya moke na nzela ayebisi ye affaire comprendre ye et ere amoni nga namoni akomi kodéborde ale nakitisi ye donc tony aza na live te atikali na live te bakitisi ye donc papa ok kasi ok bino bolobi baexcellent batini surtout bananolo liboso fali ndenge aza bongo soki bokoloba nanga fali nanga ntanga komba papa ave te ata na 3 ans te wana napesi no raison nga kutu naza d'accord lelo papa ave asali eloko asali eza eloko mabe te eloko alobi boye so bino bandeko bolandaki émission ngo te po biso tozali na nini bagolwa na bandako osepela nde toza na nini na biso ya famille tozali na wenge toye na angleterre ni boye akumisi na biso boga akumisi wera akumisi fali Fabregas héritier na Nyokalongo pourquoi bandeko na biso ba warrior ezalaka bino kaka toujours pourquoi bino botelemi kaka koto na bino akumisi bino alobi te golo moko te à partir lelo boke okota concert ya motu soki asalaki bongo eza mabe bozoloba bagoloa baza kokabwana basiliki botika lokuta wana po live tourne autant émission na ebandaki 15h tourne autant na nini ya bagoloa vous avez plus de 200 personnes oyo bapesa baopinion na bango papa buzoba pardon nalingaki nazongiso na eloko moko awa soki na makambo ya toni na bande kopekisa yo oui nalingaki na souleve eloko moko ndeko moko agolo azalaki awa afingaki ngoma oui ndeko moko agolo azalaki afingaki ngoma nga avandaki kimia nayebisi ndeko babiloko wana boye te nakitaki ndeko wana
alors oh Tony Sali na monika ke boke ndeko wana finga ki ngoma azaki golwa Tony a fingi soki nani Tony paza warrior alors papa to passer na ma mususu na bosse le ngala sauter de place na sauter on qui ça na ngai sikoyo eloko bino zo sa bino parce que na zo comprendre te soka tanga no kalongo Fabregas et s'il na kofi bon ba tanga mon frère asalaka ayaka na mission comme ça ka ko bouder bato émission de gosser c'est l'équipe bien bozara contre ngo faire avec cette babordité à répondre à question nous sont les mutfa répondre bino pa na bino ka warrior ezara pa na bino mabisco eloko ni bino ba warrior bolinga bo sa so papa buzoba e ka papa warrior ndeza mabe bo pa na bino moko batusi au moniteur yo papa buzoba yango oza aveugle limbisanga est-ce que zo mona makambo zo leka to zo mona zo leka te na kotina ni biso na zayi na zo mona te papa tu na bino moko yo zo mona te ba biso ba sependa papa tu na biso ba lobi boy papa buzoba zela avant yo lobela bango nanu il faut ta non e pa na bino moko ba kolo artiste bandeko na yo ba sortir na bango za nini ba popo na bango za nini est-ce que na ndenge bandeko na nga moko bazoloba est-ce que ba sepeli na sortie médiatique ya artiste avant na tala bato libanda est-ce que bandeko na nga ba sepelaki nango to ba sepeli nango te c'est ça le problème papa buzoba OK na komi place sur le lion na loba na loba répéter ce to zayi na live RSI to bandi live na biso bato bazali contre ba Rosata 15 mati ba pese client mais bato bazali d'accord tozaki ebele pena ebele pourquoi na sens nini soka communauté bozara contre eloko moi ce que na comprendre attention na yeba eloko ni lobby esali bino passe a lobby te golwa ba de ton moko ake conseil ngani boy absolument bonne chance metolo bonne chance na ba conseil na bino bonne chance au conseil na binosco et l'autre one ezo sala bino passe pour na nini o faire ça na double discours ezaka te fali mtaka na kosa leka ezaka ka fali te o ayaka na biso plaque sur nini bozi plaque na sur tonda après to ba vérité wana ne fali bino malamu fali pa kosa mami bela sala rezala lokuta na piso de exemple plaque ayaka na ngoya lokuta o soki nini boy mutazu yango et sur autant ici niveau aujourd'hui on plaque de ta salle à Sarama et mon manager non producteur non ta salle so one is différent de leur papa va sali a comme si on dit on ba Congo faut tous à mutu moko a lobine leur mot ma bête a saine leur ma bête so et l'autre ça bino passe si connais dans la nazo comprendre binoté a lobi mama concerne a lobi mama concert il y a Londres a expliqué que banzembo o abi a robeta na jour concert il y a Londres moi bo chon kate bo chira ka parti coup parti ta comme si coffee bo ratera kota lobi kota fali ba comme le beau changer so bo zeng na bino débat et leur mot débat au pesa bo tika wele leur mot o écoute pas na mo leur mnene te ceux qui ont golo aux directeurs au CP mon frère à l'obité tika na yo ni les belé comment no warrior comment no sécurité comment no coffee comment no rason to boité mais biso o to za ba golo pas vrai golo ba vrai galo to ko tika na pas pervers o ya goloba to ko sala to c'est pas vraiment pas na à lobby bien et l'autre m'a bé pas na tisco na zo mona te les bien zo mata on va la bible a changer ni libre a changer le monter parce que nous na tout non na bato boza émission Gauthier c'est aux une leur monter à partir au monizara et faire pour à lobby kara na soutenir qui n'a à soutenir Fali au ne soutenir la bani et ban émission tine sili na na sukara wala après na tout na malanga obetanga le mot après na rolinga na répondre mais siko ban émission bani une heure du temps wana bozuna bi le mot malonga tikara kotoka Fali les tout ça Papa Bzoba. Émission au faire à salaire parcours. Au retenant nini na émission parcours. Asoli ma vie na ye. Asoli akumisi vie na ye. Wea soli wea te alingaza o azate araza reconnaissance ngo. Alobi ma amdenge akoma ki place akoma lelo. Expliquer une famille orchestre na prendre ebele. Donc, c'est le rassou quand vous le mais je vais continuer. Au tout nga je pose question. Au faire expliquer nga et logo oyo yo apprendra qui na émission parcours.
na émission ya faire egolo na Israël Mutombo oya ba musique ndingu yo o apprendre ki nini na émission na oya Israël Mutombo lo nini oyo apprendre ki na émission na Israël Mutombo lelo na prendre ki et oui lo nini oyo mona ki zaki important na émission na parce que émission ya Top Congo er salamaki tout mona ki ba retour na positivité te tout mona ki ba retour na ndenga mabete na émission ya parcours. Tout le monde qui va retour et ya quitté au faire écoute boy tout le monde qui va retour mon côté na émission parcours alors car faire à ça l'émission na Israël Mutombo ndé ba question o posama qui Israël Mutombo et créer ba désordre par rapport à ba musique ndingu ba compréhension mo boye mambo belebele et faire ya rosala sous émission sous na Israël Mutombo et ils ont créé ba retour mo na ndenga kitoko te na ndenga mabe et te ko mona sous émission oyo ya yena Gauthier Sei ngasko na retourner question boy pour na stiko au jour oui question les anonymes question les boy OK na émission à lobby yo zune lo mo te wana et na joué Robert les 11 mais Max nzamba limbi sawa bali aussi le romogote na joueur à Robert les 11 zela na silisate o nazo lobati o tuninga question na joueur zela te na tuninga nazo loba na émission lobby na joueur à Robert les 11 na juillet moko azana programme na Canada na juillet moko à bientôt peut-être à Robimisela biso date mo ba sona batuna ye ba biloko na jouer ngona ba élément nga na jouer ngona alors une sanction mo ko so na générique na biso so ba ngaya o amona abina la bien mais papa buzoba oyo yo kozwa na o nga na kozwa ndenge moko te soki pe to tuni mutu o ga mutu oloba oya ye nga pe ce que faut respecter oya nga ndenge na zo respecter yayo oya nga zo kamusa ndenge nini nga zo oya yo nga na okamwa te yo zo kama oya nga ndeni nga na zui faire wera azana date mususu de 11 ba obeta fara na zui azana concert na Londres et na nini pardon na Londres déjà to yebi alobaki azana concert na Afrique du Sud alobaki obeta concert mususu pe na programme na mboko ni Canada ba biloko nga na zui ngwana après na yako joana force à toi ba biloko nga na zui ngwana nga sikoyo ngai na tuna boy na répondre ba question no Irma de London ya musuni na peso mbote nga peso ngai na tuna boy pourquoi kaka fere na be mission na ye kombo ya batu misusu ezanga raté pourquoi kaka fere soki ba yambie na émission il photo yo kaka comme héritier fali fere pardon na ba souffrir yemoko foka toyoka pourquoi na be mission yo sa faire toyoka ga komba fali so toki fali te tana au mona toyoka héritier so toki héritier te toyoka wera pourquoi kaka na be mission a faire batila keka ba komba batu pendant que fali na côté na ye be mission na ye ba menela ga e komba faire te to ba menaka ba événement ya fali te o ya sala na be ba ya faire te o faire sala na ba na histoire na musique non na mon émission morote mutu o ayambi fali a mené makambu tu ya faire salaki a menela ngo fali na plateau pourquoi pas pe bino pe na côté na bino batu ba yambaka faire bolingi kaka kombo ya batu misusu ekota aka na mamba faire émission za faire solo la faire ba programme faire faire auto ki ko beta na festival amani faire auto beta accord arena faire ça na concert na Afrique du Sud faire ça na concert na Londres et ça na mamu bela ko solo la faire en plus reposer pe ba question belé na kati wana mais émission nyonso ya faire ça la majorité to certaines émissions faire ça la ezalaka ba menaki komba fali komba wera komba héritier pourquoi ba misusu wana to fali o biso tout le baraki aza conquérant ya fali ya faire pourquoi est-ce qu'on a émission faire émission fali ba memelaki mamba faire te même émission faire ba memelaki mamba fali pourquoi question na nga ngwana
malgré na kekutu mulai mais question na nga yango wana pourquoi na bémission à faire ba memelaki ka ba kombo ba musicien misusu ba musicien misusu pe so basa na bémission na bango omona eza un pasi po ba memela bango kombo ya faire na bémission ya ba misusu ekotaka te tozo yoka yo. Ok. C'est une bonne question. Réponse dans la réponse, selon Ngai. Hein? Il a dit faire à cela la musique, il a invité à cela la musique, il a invité. Il est yozo sa au fond la ligne yo. Azana ba argument te faut ça bato bana ba au moins te ka so tata bana za ba argument te. Na répondre aux questions que na place ni pas na tapata. Papa Buzoba, on a posé question. Si tu n'as posé question, n'est pas pexi, tu pas mon sous. Si tu es aux appels bandé en sous. Parce que réponse dans les ans simple nous. Ayo abanga ane bande rone musicien te pane amone zane libre ya koloba ba kombo na bango. So ba musu ba yo ka so ikotanga kombo na esala de pasité. So mabe eza wapi ti siko bozo spirate eloko mabe a lobby. Atangi ba concert na ye. Atangi ministre auto sa a lobby pe kuni nango. Apesi ba fait eloko o sala na concert o arbeta na Londres. Bozanga d'accord te. O mo te eloko bozo eloko to ba fo ba panel eza na sens te siko. Pour atteindre comment révolter mais oui ce qu'il peut atteindre à combat Davido so boye bien monter so peut lire le plan zina tindeli mais baza ba tindela ngate so mama na fo prouver yo tindela ngandeni oh papa olobi makam na yo tindela nga o prouver ngo a place au mi lobeli yango o lobeli yango kuna na privé to lobeli yango a e olobi makam na prouver ngo a papa mamba privé kuna nga sala ngo te o lobi ba popo no awa prouver ngo a to sila na a awa nazara news var o lobby makamno asime makamno awa to silali awa o na kotindela o wana kutu naza besoin na moté na ko luka ngo de la vaille de la téléphone na mona pardon mke nazara na papa Buzoba bino bozo se plaindre pourquoi ceux qui toquent pour voir awa tika tu na les questions papa après vous pensez notre awa var azalara structure à var azalara oye na marambo ye na var to moni var bozo se plaindre que non eza esprit te bino moko bobanda ko finga awa na ba jazz na ba Marlène ba sala live likoloka pour héritier lobi que non a fali faut ko soutenir oh moto na tembe sili var tanga na mone na l'action ko oyo na l'action oyo pour var aninga moi var mi to me na moi var voilà pardon hein? Voilà. Kaka yese leo basala ba émission ritier azaf esprit maninité azaninité lelo chez leo na publication nazo ko ma faire egola abimi sans esprit devant mokili mais eza po na paix bango depuis quand boluka paix mais c'est on balobaka celui qui s'acquise yango to mona fait c'est leo lelo comment le ba ke faire abimi sans esprit quand on tolo ça montre que quelque part faire à bazade dessus nos comportements faire parce que bino mo ba ke wenge ke ndaraje ke ndarabongo bino nde wenge boyebi 12 nde zala so bokomi na ba publication boende ah c'est Léopard Betty Bande ok après on répondre nga nini va nga na pesi o va ya mosele ya c'est là aujourd'hui faut répondre après Rigola abimi sans esprit à combien on vient autant n'attendez le sous bon peut ça réponse Rigola abimi sans esprit devant mokili mais eza pour na paix. Ok. Parti m'a te faire à 5p. Deuxièmement, héritier à Lobby Boya, mais mission à Liboso. Bon soutenir Fali. Lobby bati yo loba. Tika pour m'linga loba. Héritier, c'est nga la pesi va. C'est là komi boyende lobani. C'est là la réponse à partir au peut faire Obi faire à commissi Fali pour na bino ba sous bo temps parti pour résister raté. C'est là comment place na yo. Héritier c'est na yé. À l'objet on trop comprendre mais on sait cette mission à commission deux fois père à ça il aura bon côté père à l'objet on va nyonso atteint 6 artistes exactement papa Buzoba to avancer puis ça dans sous parole tout ça dans sous parole parce que la demande pèse belé nassi donc to avancer
parce que tu continues à boiter. Donc, tout doit avancer, tu me souviens, la parole. C'est Léo, par exemple, tu es mamabé. La passe, c'est Léo. Comment on a une publication, c'est Léo, on a été. Ah, dans mon avis, en temps. Ah, c'est Léo. Va, on a 3 minutes, 2 minutes, car rapide. Pardon, tu me souviens d'aller depuis Kalawana. Tu peux savoir ma parole, après tu rejoins. Ouais, maman Lily. Oui, papa. Toujours maman Nangaï, maman Nabiso, je parole, maman Lily. Merci beaucoup, merci. Bonjour, Nabo Baza. Bonsoir pour Nabo Baza Nabutu. En tout cas, merci beaucoup. Naweki bande konyo sondenge balobi. Naweki maman Nabiso moko auti koloba nano na bandina maman Nabiso alobi que je crois ça Gaulois quelque chose pareil. Gaulois VIP bablement bon. Je crois. Et azoloba pourquoi ba fingi artiste nae parce que nga vraiment na linga kotanga ta kombwana ti. Donc ye amonike artiste nae aza papa. Aza responsable, aza na bana, aza na mwasi. Wera obo komisa papier hygiénique, PH. Aza mutute. Et puis bo finga kaena ba panel na bino. En tout cas bino bozangi soni bokoki koloba ke ya bino nde papa responsable. Bana bazo OK. Ya biso bana na baza na ndaku, bakoli na ndaku. Bazu éducation à bien, bakomi kobala, batangi. Donc, ye azana besoin de respecter. Kaka oya bino. En tout cas, ezaka parce que awa okoki na oge kokende moi moko na oge kokende ndenge moko boete quoi. Ba opesa kanda. Donc, pona bango ndenge artiste na bango aleki kuna. Asali émission ezaka ya kili kilio donc eza préparé ki biloko tout. Aya koko taka na actualité. Actualité autopesi quelques jours. Mais concert a outi ko beta na Accor Arena. Et comme concert à Chine. Après 24 heures, concert est limwe. Et puis bazolo ba ba ko pesa ba to force. Soutien azoluka. Alingi to pesa ya gorge auto nini. Nini bozo luka na wera. Nini? Tosi to boya kombo ya wera na minoko na bino. Parce que bo komisa wera papier. Et l'autre côté. Mutu nyoso. Surtout en kaso ki en kawana. Nenge akendaga na wera. Okanisa muninga na ye. Okanisa mutu ya age na ye. Azobanga. Babanga ata age. Yembango moko balobaki. Maloba nanga. Maloba ya fere nzoto nanga. Orchestre moko eza mal organisé. Orchestre ba impoli na Congo nanu tomona ngote. Kaka oyo. Ya liboso. Donc bino bo continue kana nzela na bino wana. Mutu akopia bino soki mudinda zate. Tokopesa bino eloko te. Et puis boye bake bokanisa te ke o bokangi actualité. Bino moko bomoni ke concert eza les 3 et kutu double stade ezali awa kala mingi te. Et coincé bino. Et puis, héritier azoya. A coincé bino. Ouais, asiko mukolo stratégie. Parce que biso tokoti ke la bino tante. Boli mouissa concerne a biso. A kangi bino na mur. A kotisi bino na mur di. Wana boyoki. Mbala moko boko miko luke esika boko bimisela mutu. Boko zo espace te. Boko zo espace te. Biloko tangu biso tozolo bela dans 2 jours. Tolimisi yango tobwaki yango bisika bikauka to continuer na ba promotion na biso mutu na mutu et puis il faut boyeba ke wera azaka nani adversaire ya mutu na binote wera ata soki 2 personnes ekoti na concert na ye asala déjà il fallait que asala déjà donc oyo nyonso azosala ezaka continuité azosepelisa biso bafane na ye otolingaka ye na génération berceau na ye. Donc bino ba misusu wana boluka ndenge nini bokolanda fali esika zokende. Biso toza na course na bino te. Biso tozo sepelande ya kilelo.
bino bolanda Fali kuna na ebite soki bokangama na wera na sans nini et puis azangi ata sonité aleki na mutu na ye wana bayoka na zotanga kombo awera eza yete mutu auti kobenga nani esobe eza yete hypocrite nani garçon moko aleki pa Marlène afingi wera na niveau moko boy ata nani ye kombonde na mesana nango nani leader na bino fere ata fere akokite ko bikoleka aloba no botika ko sala bongo miziki ya boto e bango te bozaka mitema mabe bozaka miziki eza donc toza ebele nani mokileza munene batu na batu baza na espace eza te bino bolingi kaka parce que ata soki wera atiki miziki ngana kotika la kozala gauloise te nakotika la jamais donc kokanisa te soki wera azobeta te ndenga na koma kuna non ni nakoyoka kuna nazaka na susi ya amuru te biso tolinga ndengo asuma biso ba tolinga nde ba show o show ya wera tomesana nango ayemba bien te kutu na musique koyemba voix et kontakate zaka nde stratégie yeba ndenge kosala la musique na okotisa mbongo batu bazwa oza na public ebele mwasi moko aleki azoloba fere azana bafane ebele bazokende na stade de France ne esika bafane ebele bazokende oyo accord arena soki ya 5000 soki 7000 ndoko ya koyebisa biso bafane donc yango wana na linge na loba biso tolingi te toza te na ba jeune na bino parce que après ba concert bokobeto ya minene bozo kanela bokoya ko finga lisusu biso nyonso bokomisa biso ba Gaulois alors que nga naza na nga Gaulois te me nakoki kokota na concert na bino boyoki ata sonité ye moko alekisa photo ya Fali na concert na ye mais bomona ke aza esprit ye moko atangi bakombo après ko finga ata ko senga pardon aye atangi lisusu ye naniko mutu akopesa ye actualité azate adiembela na ya 2 jours parce que après 2 jours batu mosusu tozokanisa ye kututi ye totia ye bisika bikauka. Merci beaucoup VAR na sepeli vraiment quoi nga na linga artiste nanga nambo sanate ko yebisa bato baza na se ba nyonso baza na fenêtre que mutuana auti koloba le 11 biso concert na biso eza le 11 te omona ke aza hypocrite le concert na biso eza le 4 juillet donc toza na 2 concerts ya wenge weekend toza na le 3 ya Héritier Watanabe Goga Trump muto abangisaka et puis toza na concert mosusu to silisi biso ba Weransonic tozo somba 2 billets ya Héritier na ya Wera après concert à le 3 mbala moko biso ba tozaka na Amérique tokozonga le lendemain te mbala moko tokei na o ya vie siko ya mutu ya o yanga leader nango na lingaka soki azoyemba ekotaka nga na motema kwa biso bavwana koganga to lingaka te donc mbala moko le 4 tokei Belgique na Forest National oyo aza na posa ya kosomba billet physique bao balingaka simba touché quoi parce que wana mosusu eza en ligne et koya après avant quelques jours ya concert mais ce que olingi touché ozeli otali na internet jour concert à n'importe peu importe quel musicien zobeta na Forest National yo kende kuna na date wana okokuta guichet osengi nani billet ya concert ya Weranson parce que jour wana tokobina tokosepela wana ezaka feti talaka concert ba star ya minene ya Europe bakotaka eza ya Weranson le roi de la forêt. Merci beaucoup Van na sepeli mingi adi bango moko balobaki maloba nanga maloba ya fere nzoto nanga orchestre moko eza mal organisé orchestre ba impoli na Congo nanu tomona ngo te kaka oyo ya liboso donc bino bo continuer kana nzela na bino wana mutu akopia bino soki mudinda azate
tokopesa bino eloko te. Et puis boyeba ke kokanisa te ke o bokange actualité. Bino moko bomoni ke concert eza les 3 et kutu double stade ezali awa kala mingi te. Et coincé bino. Et puis héritier azoya a coincé bino. Ouais, asiko mukolo stratégie parce que biso tokoti ke la bino tante boli mwisa concert na biso. Akangi bino na mur. Akotisi bino na mirdi. Wana boyoki mbala moko bokomi koluka esika boko bimisela mutu. Bokozo espace te. Bokozo espace te. Biloko tangu biso tozolo bela dans 2 jours. Tolimisi yango tobwaki yango bisika bikauka. To continuer na ba promotion na biso. Mutu na mutu. Et puis il faut boyeba ke wera azaka nani adversaire ya mutu na binote. Wera ata soki 2 personnes ekoti na concert na ye. Asala déjà il fallait que asala. Asala déjà. Donc oyo nyonso azosala ezaka continuité azosepelisa biso ba fan na ye otolingaka ye na génération berceau na ye. Donc bino ba misusu wana boluka ndenge nini bokolanda fali esika azokende. Biso toza na course na bino te. Biso tozosepela nde ya kilelo. Bino bolanda fali kuna. Na ebite soki bokangama na wera na sens nini. Et puis azangi ata sonite. Aleki na mutu na ye wana bayoka na zotanga kombo ya wera. Eza yete mutu auti kobenga nani esobe. Eza yete. Eza yete hypocrite. Nani garçon moko aleki pa Marlène. Afingi wera na niveau moko boy. Ata nani ye kombonde na mesana nango nani leader na bino Ferre ata Ferre akokite ko bikoleka aloba no botika ko sala bongo musique ya boto bango te bozaka mitema mabe bozaka musique eza donc toza ebele nani mokileza munene batu na batu baza na espace eza te bino bolingi kaka parce que ata soki wera atiki musique ngana kotika la kozala gauloise te nakotika la jamais. Donc kokanisa te soki wera azobeta te ndenga na koma kuna. Non, ni nakoyoka kuna. Nazaka na souci amour te. Biso tolingande ngwa suma. Biso ba o tolingande ba show. O show ya wera tomesana nango. Ayemba bien te. Kutu na musique koyemba voix et kontakate. Voix et kontakate zakande stratégie. Yeba ndenge ko sale la musique na okoti sambongo batu bazwa oza na public ebele moi si moko aleki azolo bao faire azana ba fan ebele bazokende na stade de France ne sika ba fan ebele bazokende oyo accord arena soki ya 5000 soki 7000 ndoko yako yebisa biso ba fan donc yango na linge na loba biso tolingi te tozate na ba jeune bino parce que après ba concert bokobeto ya minene bozo kanela bokoya ko finga lisusu biso nyonso bokomisa biso ba gaulois alors que nga nazana nga gaulois teme na koki kokota na concert na bino boyoki ata sonité ye moko alekisa photo ya fali na concert na ye mais bomona ke aza esprit ye moko atangi ba kombo après ko finga ata ko senga pardon aye atangi lisusu ye naniko muto ko pesa ye actualité azate adiembela na o ya 2 jours parce que après 2 jours batu mosusu tozo kanisa ye kutute ye totia e bisika bikauka. Merci beaucoup VAR na sepeli vraiment quoi nga na linga artiste nanga nambo sanate ko ebisa bato bazana se ba nyonso bazana fenêtre que mutuana auti koloba le 11 biso concert na biso eza le 11 te omona ki aza hypocrite. Le concert na biso eza le 4 juillet donc toza na 2 concerts ya wenge weekend toza na le 3 ya héritier Watanabe Goga Trump muto abangisaka et puis toza na concert mosusu to silisi biso ba Weransonic tozo somba 2 billets ya héritier na ya wera après concert à le 3 mbala moko biso ba tozaka na Amérique tokozonga le lendemain te mbala moko tokei na o ya vie siko ya mutu ya o yanga leader nango na lingaka soki azoyemba ekotaka nga na motema kwa biso bavona ko ganga to lingaka te donc
mbala moko le 4 tokei Belgique na Forest National oyo aza na posa ya kosomba billet physique bao balingaka simba touche quoi parce que wana mosusu eza en ligne ekoya après avant quelques jours ya concert mais ce que olingi touche ozeli otali na internet jour concert à n'importe peu importe quel musicien azobeta na Forest National yo kende kuna na date wana okokuta guichet osengi nani billet ya concert ya Weranson parce que jour wana tokobina tokosepela wana ezaka feti talaka concert bastar ya minene ya Europe bakotaka eza ya Weranson le roi de la forêt. Merci beaucoup Van na sepeli mingi adi Mali ya somwe. Kabeta na mabordi, on le stopper.